Idole oyo natuni question oyo eza radiologie ya nani? Idole oyo eh. En fait na ngai na beloko moko nga aza mwasi naza mwasi mokolo mosusu yo otuna nga nada idole olata string eza idole ya nani? Relaxon na Mike la duchesse. Obi? Relaxon na yo na Mike la duchesse. Eh, nayebi te, nayebi te. En fait, eh, Nyamakor, nga ma natangaka bakomba bato te na banga ya censure. Mais wana mama na Obi? Wana mama na. Ah, likambo na nasepela na baquestion mosusu makasi. Obi aza nani? Mama na yo. Eh, soki a mama na nga seka mama Maria nga nde Yesu akanga monoko mpo Yesu nde aza important. Soki batelemisi yo a batie nada, batie duchesse awa. Aoboya, ya oboya osala makambo. Te. Yoka. Batie nada. Akoka oloba te. Eh, akoka oloba te. Wapi bolingo, Francine Ngembe. Wapi bolingo, Francine Ngembe. congodialogue.com Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com Un grand merci na ba internautes tout boza branché ya kolanda émission kitoko, émission na bino, émission bolingaka mingi partout dans le monde. Na grâce ya maman Francine Ngembe nde bozwaka ba actualité ya bien pe ba news ya kitoko. Sans Congo Dialogue nayebi ke bozalaka bien te, bozalaka toujours na nzala. Soki okoti na page ya Congo Dialogue oza ya kotonda. Soki o déjeuner te na tongo oyebaka na midi okobeta semoule na ndenge ya Paris. Soki na tongo napesi yo bonjour, oza na pokwa napesi yo bonsoir. Mingi mingi ave na nga Zodo Mabiala wumela pe tikala motema cheval sans tache, ba mbote na yo mpenza yango wana. Naza bongo na Nada, oyo tobengi na kombo ya PD Nada. Guerre ya mabe eza ya koyinda fort. Babi émission oyo eza na show hein. Na sentiri vitesse Christian. Tosolola na Nada. Nayambaki ndeko na ye Maki la Duchesse. Boyokaki avis ya la Duchesse ndenge alobaki, sikoyo naye kozonga epai Nada lokola droit de réponse po bolanda nga mpenza partout dans le monde. Nayebi ke pourquoi pas na na Belgique wana directement namoni président na ngai Pierrot Ngombo, mobali kitoko, moto ya mbongo aza moninga no te. Pierrot Ngombo le seul et unique abika nyama kor, ata boko voyager bokozwa mbongo mais nga na bakisa nyonso bozana besoin. Bon séjour à Kinshasa ya Willy Musheni, ve na nga le vrai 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 code, le vrai code lisusu. Bon séjour à Kinshasa na bande mission na bon séjour à Kinshasa ya Willy Musheni. Nayebi te soki oza enveloppe te bon séjour, nayebi te nga mpenza Philippe ndenge aso nalaki nzambe me nayebi te mpo na ya Willy Musheni. Ah, mais moyen te nasola nanda boyoka via nanda ndenge mpenza masolo okende kitoko mpo boza ebele bozolanda. Sali nada. Ouais, sali Nyamakor, bonne santé papa, oza bien. Santé kitoko, namoni ni oza kanda. Non, non, na kanda te. En fait, le monde olobi esepesi nga te Nyamakor. Obi droit de réponse. Il n'a répondu na na nde. Est-ce que moto aloba nga likambo aza mpona répondre ye? Ah oui, naza bien. En fait, je dois me présenter. Kombo na Nada, femme mariée, mère de 2 enfants, mais divorcée. Parce que mbala kini bazala na bango makambo elengi te. Mingi mingi Nyamakor nga alobaka makambo na nga. Natangaka kombo ya bato te, nalobaka mpe makambo ya bato te na kati ya makambo. Limbisanga so na bikombo. Makambo ya bato namona yango nzela eza tache. So nakoti wana makambo na nga, makambo na nga ezala lokola elamba pembe etache. Kusimba te, ikutache. Oyoka ya pepe kale te nde alobaka. Oui. Ouais, un grand merci na Velanga Dominguez de Aken, mon producteur, Shop Music, Bambote Belé, pourquoi pas Maître Waza, le suprême ya judoka, nyonso na kati ya Belgique, mutafuka misa judo, sans oublier Diezola, London City, ya Bijou Mobunga, eh na bosanaki te, mes condoléances na famille Mobunga tout na kati ya Belgique, bena mes condoléances na bino yango wana famille Mobunga, Bijou Mobunga, tonton Mobunga, ba mes condoléances na biki boti ko perdre belle sœur na bino na Belgique, mais tout ça toujours de cœur na bino, pourquoi pas Congo de l'Ocre tout ba ba présenter ba mes condoléances na bango nyonso vraiment banana Francine Ngembe tina Nyamakor. Nada toza na yo vraiment lelo tosola sumwa mingi. Est-ce que santé pene na moni pene eza bien pona moni na bien mais changer na moni ba jona na pona poto bazo solola fort. Kaka bongo yaya Nyamakor na bi oyebi esaka bien na ba maman bateka na Gambela obanda ye mombongo no na mwa 10 euros ekomi 100 euros ekomi 1000 euros pourquoi pas 10 000 euros ya lokwa nga nada na banda ka makambo yaya na bongo ka kobakisa mwa foulard lelo lelo nada kompe na mwa elambo elamba on kitoko babenga yango so débardeur so cache poussière so nini nayeba ape komona Cache poussière ezala na classique. Te cache poussière ezala ba mécanicien. Na nde nini ezaka vérité ya vérité ezala bo vérité ate ye na epa moto amona solo sepela na mpo ya vérité. Nada eza na fan moko alingaka yo mingi Pierrot Ngombo alobi asepelaka kaka soki ozoloba makasi abifa bala ouais. Merci beaucoup Pierrot Ngombo nayebi te ba Pierrot Ngombo apo mona bo esali miliele ya ba nzete ni après ya ozwanga bala nga nakufa na maboko ne. Ya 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 Chichi ava kufa bien le mot ezali très important abi il faut se prendre en charge. Papa soli ba nzete na omi en charge. E na nde nini? Ouais, Nada. Nayebi ke boza branché bolanda émission kitoko Nada. Idole oyo natuni question oyo, ezaka idéologie ya nani? Idole oyo, en fait, na ngai na beloko moko, nga aza mwasi, naza mwasi. Mokolo mosusu yo otuna nga: "Nada, idole olata string eza idole ya nani?" Eza idole ya sentiment. Mutu neti idole ya foulard boye, nayeki bato mosusu bakoma oloba foulard, foulard. Aki oloba na gambela, bati koteka foulard de 1, de 2, apekisa foulard eti kobongisa nga. Omona moto mosusu yaye alati foulard boye, mbunzu ebimi makasi. Omona alati foulard boye, abimi, onzeye bakangaki eki ndoki no, atiki yango bien te. Babiso banado nde foulard ebongisaka. Ah oui, foulard eza kaka mpo na beauté. Naso na mibendi mwa chignon na nga te, na misali mwa foulard kaka nde ezali bo oyo ya eza nini? Mais non, nga mama na nga bando olata foulard, mama na nga bando olata foulard, bandeko na nga nyonso basi yango. Nga mpe mwana mwasi nada nalata foulard na ndenge akiswa mpala na kiswa mpila. So eswi mutu mais fo amituna, atuna sikoyo nga foulard ebebisa nga mpo aniki obongisa ndeko na mwasi. Nga natinda obotama elongi mabe, elongi lokola mbongo ya kala ya libende, makeyele ebele kasi valeur mokie. Yango wana so elongi lokola libende, bozalaka problématique. Nazalaka kai mabe na ngai yango wana ti mabe na ngai elo bato bayinela nga nada yango wana nyama ko nga alobaka. Sikoyo Nada, tokende mpe tozonga. Relation na Mike la Duchesse? Obi? Relation na yo na Mike la Duchesse? Nayebi te, nayebi te. En fait, nyamakor, ngamba natangaka bakomba bato te, na banga ya censure. Namona bakomba bato mosusu eza nze makambo ya impoli. So otangi yango boye, censure ekokanga o. Natangaka bakomba bato te, na banga ya censure. Mais wana mama na Obi? Wana mama na Likambo nasepela na baquestion mosusu makasi. Obi aza nani? Mama na yo. Soki aya mama na nga, seka mama Maria nga nde Yesu akanga monoko, mpo Yesu nde aza important. Star congolais, yoka. Oyoki? Te, excuse, zela, pardon, koki. Mama Maria aza yeba nga Yesu. Moto aza na droit okotisa bato na bokonzi ya likolo eza Yesu, mama Maria te. Les news des stars congolais aza na besoin ayeba, ayeba véritable version oyo, hein? Duchesse alobi ye aza mama na yo mpo idole oyo zela nanu kasi te mama na Komba bato eloba kaka ya paki kwa muzolo. Alobi boye, benga kata kombo wana ya paki kwa muzolo. Donc ndeko na nga Mike, hein? Nabenga ya paki kwa muzolo. Bon, Mike la Duchesse alobi ye aza mama, yo oza mwana na makambo oyo nyonso tozosala eza likolo na ye, eza lokolo na ye. Merci beaucoup, olobi bien, Nyamakor. Na ngai natunu kaka yaya na mama Maria na Jésus Christ de Nazareth, na aza mama, na aza mwana. Et puis nani azali na droit omema moyibi amona tata? Kai nga te, ngam na omema bana poto, badiaspora nyonso, ngam na okomisa bango esika balingaka. Mama Maria akoyobi yo nde mama banadama ekaa monoko yo tindama eka obota obimisa Yesu. Esi obimisi Yesu e, moto aza important eza Yesu. Yo faya kimia, nga aza nada, naza nada et nada sera jamais limité na mwasi. Nyamakor, tant que naoyeba bavaleur na nga kibo mwasi, tant que chaque fin du mois namona makila na nga, tant que nakendaka mpe kolongwa azemi lokola basi nyonso, tant que nabotaka mpe na césarienne, naozangaka baargument te. Nyamakor, nada sera nada, nada restera nada. Nada bando ozalaka pierre mo boye, bando bando kopesa na valeur na ndako. Bato mosusu baalokwa bamama Maria, ngai naalokwa ya Yesu. Mama Maria azwaka valeur mpo abotei Yesu. Yesu mona yango na babi, même bato ya catholique bango balobaka mama, mama Marie lelela biso masumu. Esalanga mpasi soki batuti yo na motuka, esalanga mpasi soki batuti yo. Na ndeni? Babaki bakotuta yo na motuka, eswanga fort. Motuka o wapi? Babi bakotuta yo na motuka. Epa banani? Bakotuta yo na motuka. Nyamakor, yo banga makambo ya maboko osali te. Obangela. Wa biloko ya bikokoto ya nzungu yaya. Excuse, nayebi garçon na beti boye, nazongi mwa supu na tolo ekoti, nazongelaka nada. Sikoyo so batuti yo na suka. Nyamakor, nani otutanga? Esi batutanga? Duchesse alobi akobuka yo makolo. Fo tika idéologie na ye ndenge ozotambola nango. Duchesse alobi, les news de star alobi naye comme solo message oyo nabomba eloko te ma motu. Duchesse alobaki, Duchesse alobaki akotuta yo na motuka soki otiki idéologie oyo te. Bon, nyamakor, na bi boye, Yesu Kristo ere ayaki kosauver bato, ere ayaki kokufa mpona bato. Bato babandaki kosepela, Yesu alongwa, Yesu mabe ekomela ye, babaka Yesu na ekulusu. Bayebaki te ke nyonso eza mpona accomplissement ya kokokisa liloba tata. So batuti nga na motuka lelo, nyamakor, eza bien mpo bana poto bacomprendre. Est ce que ngai esi nakana motu? Est ce que ngai esi naloba na kobanga na bobangi nada te? Bino bosisango nalobaki eya lokola mwasi abota na césarienne, mazala na besoin mabota aa na choix. Ya lokola bino yaya, boloba me maloba na bino esepelisaka nango bato te, yango baotekaka bino baosombaka te. Ata ya niongo mpe moto aodefaka te na ndeni. Na ndenge ya kiswampala, faut bo comprendre que Nada aza mwasi ya kiswampila. Na obai bino ka bongo, na okenda bino likolo te lokola Ferregolo, na otamba bino mpe na se te lokola ya nyoka longo, na okenda bino brutalement lokola kanga moyibi na luketu. Eyebana kaka na sociate. Nakangi bino lokola miyibi na luketu. Tokende na sociate, verite eyebana kaka kuna. Namoni makambo eza mabe. Babi boye. Kuna babi ba yoka kuna babi ba tuto yoko toyebi okanga moto eketiki na societe. Christian image ozoyoka te. Babi boye likambo eza wana eza ya koloba. Bana poto nalingaka bino ba diaspora mpo boyebi ba, ba, ba diaspora baza bazoba te na ndeni. Ii. Omoni eza bana poto. Kolobe Mike auti mikila ye fraîcheur keba bayiba nga. Eh, bana poto baa na besoin ma- ya maloba nada baa na besoin maloba nada ata tie mongongo na radio esepesa bato. Eh, eh, peda mongongo kilo bongo peda mongongo kilo eza ngai naoloba na na motu yo oloba te ngai naoloba na ye paki kwa muzolo. Ah oui, ya paki kwa muzolo azala mongongo kilo makambo aloba esepesa na bana poto te. Et puis so otali ye baosala émission mobali ezomonana nada ye na ndeni ya ata poitrine na ndeko na bino ya mwasi bomona ba poil ti a la poil. En fait bato batuna nga nada boni ozala oloba ozala mwasi mema ndefu boye na bino boyeba ba fille veli te na fille mona poil eza bagwa mobali na nga. Esa Soki batelemisi yo awa, batie nada, batie duchesse awa. Aoboya ya oboya osala makambo ya bongo. Te, yoka, batie nada. Akoka oloba te. Eh, akoka oloba te. Akoka oloba. Omoni ba biloko aloba wana, ye mo ayebi ke so batie yango neti ba pourcentage na yango ya ye kobima ata 2%. Ata donc 98 nyonso atikela nada. Eboya kofingana na mutu. Mutu ma batie boya kofingana. Ya paki kwa muzolo akoka. Esala nga pasi nonga po ani. Kwani. Idéologie ya moto ozwi mpe komo otelemela ye susu. Te nyamakor. Da bana poto ba comprenaki ba bayi boye. Encore nga naza lokola Yesu. Na Yesu azala deja oyebi. Yesu avant mama Maria bote Yesu abuta lola. Azalaki ne deja abike non mama Maria welela. Welela welela. Bana poto ba welelaki. Er bana poto ba zui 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 ba babi non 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 non. Oyo tozo utiliser aza utilisable te. Aza utilisable te aobebisa matoyi na biso. Nzambe ba, ba, bana poto baleleli Nzambe. Nzambe abi non. Alongoli sikoyo ba poitrine na minene atia ye nga azongisi nga mwa plat azwi atie nga boye Yesu apesi nga mwa taille ayebisi nga nada kende sikoyo odendela bana poto bayoka yo. Nyama ko nayeke émission na ta string oyebaka eh. Te soki esenga tomona lelo tomona. Bomona po na gagner nini? Bomona bosepesa miso ya bino nga. Ah bibaka nada pe yoka sima teri pembe le chemin. Nzambe apambolo nyama corse na reconnaissance. Tika boye oyo pesi. Oyo naza bongo na nada babi bebe ye pe na bebe. Ye pe na bebe mais nga sikoyo na osenga na ba na ba diaspora tout bopesa nga mbongo nazalaka sema deux bureaux. Premier bureau na deuxième bureau. Premier bureau ozala duchesse, deuxième bureau na ngai ozala nada. Nyama koko wana so ebembe eh. Nzambe alimbiso ma molimo noki opema na kimia na deuxième bureau. Bana oyo banda masolo liboso. Ikaya banda masolo na yo tomoni te kaka gu te. Yeba te mwasa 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 mibale aleka liboso na gu. So mobali bon. Bana bana poto boyoka no likambo na oloba. Bazwi mobali batie bazwi mwasi na bali na alliance batie awa. Mobali ameki meki oyo. So ayoki bien makanga nzoto afanda place moko. So mobali aki oluka intervention. C'est que nga na oni. Oui, zwa nga deuxième bureau. Toke epai tosonga epai na sepeli. Zwa nga deuxième. Nga na lokwa oni so esimbi te boluki nga nga na intervention. FBI. Ah oui. Mais nada ayebi ke ba diaspora balobi boulot osala bien bazomona boulot ozosala na makambo na mabe na ya malamu tu bazondima yango. Mais excusez pardon, excusez ozoloba bango bandimi yo mais motu moko andimi yo kaka te abi ojoue te kaka bémission moto esala yo. Merci beaucoup. Babi ojoue te kaka net moto ezosala yo. Merci beaucoup Nyamakor. Nenge naloba likambo moko. Abi akobamba mutu moko mutu afula oyo na première émission akobeta ye mabanga. Nyamakor nenge naloba. Nabombaka te oza tout est permis. En fait, nani eh, baloba na biso eloko moko boye babi moto awelela kobanda liboso ye nde aza suka te. Eh, babi soki bokanisaka bozalaka ba champion, il faut boyebaka ke ya des petits champions qui sont grands maintenant bo découvra te. Okanisa aza petit pona omona appréciation na ye te. Te naza boye nada eh, babi ata yo mona makor oa mwa mayele non? Kaka nde naoloba boye, so théâtre producteur mwa bien abiki non nada, je te donne ça, loba na kati ya théâtre, omona teke bato ya théâtre baosepela. Bolobaka kutu bien te, eloko bwanda oloba soki na 2002 boye nango na 2017, omonde toseki bino, omonde totie bino boye. Eloko nini yango wana? Ayi, mutu pasi owapi makambo na bino yazwanga mpe nani naloba eloko bapoto balinga yango, makambo oyo eyaka pasi, fozalaka na motema, eloko ya sika yango wana. Eloko ya kala eza nini? Tobomana. Eloko ya sika, eloko ya kala ya kiswa mpala na kiswa mpia nao, babiloko econfirma biloko bato bayoka te, nyamakor papa. Tobomana, tobomana mpe kanga. Wera nandi nandeni. Ekanga. Nani ekanga? Tobomana. Ekanga ezala soda, ekanga ezala soda, ekanga na ndeni. Po ezobuleka yo mo moto osali bakiswa pala ekangi po tu mpe kanga. Nyamakor, nga na nada omona te film oyo oyambi, film oyo na espace ya 20 minutes alobi ya 100 minutes, na bafilm so oyamba na espace ya 20 minutes alobi ya 5 minutes, atikali na niongo ya 15 minutes. Nayebi ke mokolo émission asepela te, aba Nyamakor, pourquoi matai da niveau kiti su makasi boye? Non mama, faut bocomprendre, Nyamakor ana besoin zwa message nyonso. Werrason na regrette, hein? Ya Igwe, le roi de la forêt, amema baartiste comédien, amemi bango na Zénith. Oyebi ke bato nyonso babengaka nada, balobaka nada oyo soki azalaka na Zénith, ngake na gumba Zénith ana boye. Esalaka mpasi nde babengisaka la richesse na Zénith, ebulaka kaka yo moto okende. Te, en fait omoni esala Omoni ke ye moko obimisi basecret na yo. Nyamakor, nayokaka nde mpasi ya badiaspora. Ngai alinga badiaspora mingi, nalinga badiaspora baza à l'aise. Namonaka badiaspora na biso oyo balingaka biso, batonton mo bazala bien, bacombattant wana omona bazala mibali kitoko, bavrai chéri, mais balingaka kaka biso mpe na kini tozala bien. Yango omona bamipengaka même bacombattant, donc ils doivent combattre mpo babiso banada na kini to se retrouver. Siko bacombattant wana partir ya poto, so nada azalaka na Zénith, nada babika na nde nini kiswa mpala natie microbe, bayanga bazongisa kiswa mpila, so na baika eyaka pasi, bana poto bayanga bazongisa. Ifo ozalaka na motema. Eloko ya sika wana yaya, oyebi eloko wana, so na obota te, eh? So na obota te, oyoki eloko wana yaya, eyaka pasi, fo ozalaka na motema, oyoki nzema matrice eningani, so ozali mibali okobela barein. Un grand merci à mon vieux Harmonie Totale depuis Turquie, ba mote belé. Babi déjà nayebi ke soko ozonga ozonga Allemagne le 16, nga déjà le 10, le 12 bagage na nga mena maboko déjà. Harmonie Totale ve nga toujours ba mote belé pena place ozali pena, nayebi ke courage ya trop nazaka ya kosepela epa na yo, parce que nyama ko azaka toujours petit ya ba vie na ye nyonso. Tozana na da azobongisa, abongisa système. Naati soutien te na pression, Nyamakor adérange makasi. Eh, na bagarçon. Bwana yango mpe ezonire kuba boye, nada. Ya obi. Otyango bicarbonate. Mpona kuba fort. Eza ekweya lokwa ya maleki na bino e yango ezalaka etema bo biso toafami makoma te. Oyo ya nada babi Nyamakor, tonton mo azwi nga na tineli ya ya kamolingo nzei, baloba ino eza décompte final, or que lelo mpa kwa okamola, pourquoi bazala apprécié? Ouais nada, merci nada. Sikoyo ndenge oza boye, bato bayebi yo. Nasalaka promotion ya nzoto na nga. Ndenge oza boye sikoyo, ouais Christian, nazwi je ndenge oza boye sikoyo, bato bayebi yo ke nada mwasi. Hein? Bayebi ke nada mwasi. Par exemple moto aya bala wati wana pale, oza d'accord? Bien sûr, Nyamakor, nde naza boye, nayebisaka bino, nga na lokwa lipa futi, lipa mo emibebe eza à partir ya boulangerie, boulangerie yango eza elola. Donc nde eza boye, elo mo te ebangisa nga. Nyamakor, nde omoni nga afandi boye, ndeko na mwasi, côté mobali je suis chaste, côté mobali je suis chaste, mais côté bon mwasi j'ai été déviergé à l'âge de 2 ans. Babebisanga, en fait moto abebisanga ezala tonton mo azala maçon, maçon moto abebisanga ye. Batindanga mafuta mbila na chantier, naoleka kota chantier, tonton wana azwi nga, kotinga na chantier, ameki meki meki nga, nga mpe nasepeli nango te, nasepela na obebisa wana, ekomi chaque ntongo ata batindi nga te, na ye obetama na chantier kokoko naye papa abebisa nga susu, mais nasepela na obeba makasi. Ah oui, babebisa epa nzoto ya moto efungwama, osepela te. Ouais, merci. Nayebi ke boza branché partout dans le monde, boza bokolanda émission oyo. Nayebi ke nazalaki bongo na nada, moto nde bolingaka mingi ye. Vraiment nazwelaki bino ye parce que bodemande nga trop, bosengi nga trop nyama kor bongo ozwi duchesse nada, ozozwa ye te mpo ya nini? Nasemi bino nakozwa bino kaka nada, toujours nakozwa ye mpe nazwi, naza na ye. Vraiment nakomi da kokabwana na nada na émission oyo parce que nayebi ke kuna bazosinele nga minute ekomi da na suka. Ndenge ezalaka kaka Nada akopesa ba dedicace na ba fans ye tout balingaka ye, ba oyo tout bala bazalaka besoin ko aider ye, mwa kotindela ye quelque chose, ndenge ezalaka kaka toujours. Apesa bino pe numero na ye ya contact parce que artiste alembaka ba fans te toujours. Nyamakor avant d'abord to chuter na ngai naloba kaka na bana poto elomo eza très important eh, bandeko na nga basi bato nyonso bolingaka nada ye totika kisongi songi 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 ya bien te omona meme moto mosusu okomi no kaka songi songi yo moyebi eloko esameli nga Nyamakor nde nde ezalaka nada bitambolela ya nakenda kokota libala epa papa mona paka juma Esi moto asukola nzoto te abima nao nzoto sikoyo basukola ate ekota na kati ya nzoto naoyoka microbe ezala nde bongo nde microbe ekota naoyoka naokama hmm, o microbe oyo infection ere akoti na kati na naoki i nzambe oyo akoti infection donc infection ezomonana mpe moto asukolaka te place alalaka ku bangungi deja makasi yeya banyama bintsekwa sikoyo ye mo nzoto na infection ere akokota na kati na ngai na ekoteli na binzambe infection yango mpo bato mingi bayokaka kaka infection ngambo na viva yango nde na boye bauta bacubi nga batonga basenga ya makor nga nde na baréalité mosusu yaka pota eza te tokomi na biso na suka bien sûr kante bouti oloba euh, nyamakor mot de la fin na nga déjà émission ezalaka ke non euh, bato nyonso nalobi makambo esepelisi bino naza motu nyamakor naza motu monoko mpe ebetaka libaku oyo nyonso amoni ebandela émission makambo nalobaki esepelisi ye te nabeti ye libaku achange avenir ta continue mpo abeta so libaku ya makasi koleka oyo abeti Mais bato nyonso balingaka nada ba copine na nga. Nga na peda timide te. Bakanisa nga nini pede moko ya timide, pede moko boye ya bikotela lokola mabele lisi, baye kolikela nga eteko nga azongisi kindi na ndeni. Po mabele lisi ezala bongo eh. Soki bato bayoki ya kolikia eteko ata oza muluba, nzemba bato ya bamongo yo ozongisi kindi. Nga azala bongo te. Faut likambo e concerne nga. Yaya buka bomoi, tika napesa ata bato. Lista bavard to nini? Yaya ka bongo eza ka eza kaye moko boye eza spécial mpo na Nada. Et napesi d'abord mbote mingi na bato nyonso balingaka nga Nada, femme mariée, mère de deux enfants mais divorcée mpo mibali ya Kin baza makambo elengi te. Eloko moko nakenda kobakaka eza ke non euh, mibali boyebaka ke biso basi toya kote oyo. Na basi oyo bozala daya na mibali na ndako boliaka mpe na bato. Mardi akozwa yo mercredi pourquoi pas nga pe ndeko no mwasi nada la femme de Kiswampala na Kiswampila. En fait napesi bana pusana tofanda ya Emeli alias napesi bino mbote mingi nalingaka bino BBC Nzongo nalingaka bino. Eh, chouchou na tati la femme commerçante nalingako mingi ma chérie napesi yo pe mbote. Keta Jeanne na Suisse nada apesi yo mbote. Keta Jeanne na Suisse eh, Nelly Monduka Ta nde nasukaka na ka. Ndeli Moseyi, Nelly Moseyi, Nelly Monduka na Nelly Moseyi. Ba Nelly ee, napesi bino mbote. Esi ba, esi babwaka bato elengi lokola nga na ndenge bakoka. C'est ça la différence. Eh, babi, Keta Jeanne na Suisse, eh, babi la mbinga zor, mwasi moko mbinga makasi, osepela. So monika te tosepeli. Babi mwasi ya Suisse. Eh, tonton Kamba, eh, babi na Paris. Eh, Yvette Mbia. Yvette Mbiya yaya na nga mwasi napesi yo mbote napesi yo mbote makasi president Adams business na Dubai napesi yo mbote president Adams oza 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 mbinga oza noir ozalaka lokola americain il faut kaka moto alanda ntina ba intimité po comprendre que ozalaka congolais po ba gout na bino ezala différent yaya bato mosusu ozomoni aye Kinshasa boye aye boye omona apakoli poudre ya ba Brazzavillois alati bilamba ba jamaïcain na makolo atie biloko ya ba ya ba ya ba malien au juste aza nani Cameleon mille couleurs na ndeni Sandra Kaya Sandra Kaya ma copine napesi yo mbote Alpha Efutu na Londres Karine Evoloko napesi yo mbote Nancy Chimbalanga euh, non c'est pas Nancy Chimbalanga c'est Lydie Chimbalanga mama na Bernie ya Willy Musheni ezaka eza donc eza libanga moko boye faut ozwela yango temps faut ozwa ma mwa temps mpo na libanga ya Willy Musheni toloba ngo lokola ba journaliste merci beaucoup nous allons remercier maintenant ye Willy Musheni de bon séjour à Kinshasa Il y a encore moi qui songi songi za sona obwaka yaya wana ya Willy Musheni. Babi ya Willy Musheni bon séjour à Kinshasa. Mba moko na okende. Tugo mba mono ya Willy nana besoin na kutana na yo. Ya Willy na yebi te na mata likwa nzete yo leka pene na nga lokwa Yesu nga zache to nini. Ya Willy Musheni na nga na makono lokwa mwasi ya ndumbo nazalaka deja na ye na makono na lela. Yo za lokwa Yesu ya yo kausa nga makila. Makila eza mpiaka eza kaka bakolelo tozalaka na ya Willy Musheni. Ebele pe bao zangaka mais bao loba verite te okabela bango ndeni. Nakomi na na suka et pour terminer pourquoi pas euh, Tete Ndayi Maboko banque babi euh, tonton Mobo un bon tonton il est aza bel homme hein Tete Ndayi. Tete Ndayi, Tete Ndayi nde aza boye soki akabeli yo quelque chose yo otali na mwa compte na moke po bato mosusu bakoma onyama corps nga azala na compte na banque oke otabo azalaka na 2 euros. Mais tete ndai so akabeli yo mona ke non, oyo bapesi yo eza ebele koleka ozala nango na compte. Maboko paki napesi yo mbote ebele. Tete ndai naa mpe na besoin namona wana ka bongo, kaka bongo. Balimbisa nga, babomanga likolo na bino. Tete ndai nakomi na na suka. Chanceline Kilombo, Beya Bosei, Tabu Fatu, Ani Dembo, Ani Ngangwele, Mami Koko Maha, Mimi Kija de Bundes, babi motema ya papa JC Ntingi, c'est mon père e alingaka na damingi. Awili Musheni, koda mboka, koda motema na ya, koda mabanzo na ya Wili Musheni. So nazali mwasi no mero, naza heureuse, naza heureuse te mpo bato oyo bazozwaka ngai ya baleki nzela. Numero na ngai telefone eza plus 243 89 63 211 91. Donc plus 243 89 63 211 91. Bato nyonso bana besoin oswana na da, numero na ngai yango wana. WhatsApp ya nalingaka Facebook te mpo na lycée Bosangani na motu na yina ya okomelanga bonjour nada na ndeni nasuki na wana. Ouais, merci. Mais eloko suki na ngai naloba kaka eyaka pasi, fo ozalaka na motema. Nasuki na kaka wana, nyamako. Merci na ezaka mpasi bozala na motema. Napesi rapidement mbote na bandeko tu bazwaka chance ya kolanda Congo Dialogue toujours. Bon, pourquoi pas napesa mbote na Arnold Mukenge, papa na Liliana. Napesa Arnold Mukenge, papa na Liliana, napesi yo mbote. Miss Grace Bilonda na Allemagne, baobenge Miss Allemand. Nansi Kuseuluka mpe napesi ye bambote mingi. Okominisa Tutendulo. Mama Jetu Tendula na kati ya Paris. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo Francine Ngembe. congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.